Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe kakandenga meto solaka mikolo nyoso. L'émission na biso nous voulons savoir émission jamais erata na bandako na bino. Ai nakoloba. Naloba te pona nini nakoloba po bino nde botina ngai. Naloba. Naboyi na ngai bakacher basanga na babeta nga fimolela. Nakufanela mama fude bongo bino boseka nga bandeko po nakangi makasi po nana mawa ndeka ezaka tozana mawa oyo kutoyobi chapeau kazaka liboma azaki likolo ti mama kiti tozana mawa ya papa na biso champion Edingo moto na ngenge akufi vraiment en tout cas mes condoléances na famille tout ya champion Edingo wana nalobi ka ndenge ezalaka mikolo nyonso tolela na ba oba olela quelques mots pour na champion Edingo moto na ngenge quelques mots pour na champion Edingo moto na ngenge tobandaki esika ya la reine Shakira bomoi tokendaki ntango toke funa tobaluki par-ci par-là toye wapi babi ke non moto azoloba trop il faut mpe alobaka mingi la reine Shakira alobaki mwa mingi na koloba na ye alobaki bavérité ebele mais vérité wana yango nde na ye kotuna siko toyeba tozongi esika la reine Shakira mbote mama lopambo mbote champion lokali maboko ya nzambe lelo na tiktak na yo avant naloba nayo mpe stila yo elema moko ya champion Edingo ndenge alobaki ke alobi naza kaka na bana mibale oyo nakotikela biloko na ngai na reine Shakira na makidi sikoyo malgré alobi bongo me tozoyoka bato ebele natiango na naye mpongo tozonga avu naza na bana mibale yali Shakira na makidiba francophonie kosimba te ekosimba te na côté kati parce que absence ya Edingo ça tue président ekorivar kode mwana na mpona Edingo sa Edingo kati ezaki lelo nakei namoni moye te na bi lokola sport aosali ali te akofananga na kibakisa. Oui, la reine Shakira, je crois bien tolandi élément ndenge nini champion Edingo alobi minute za muki yango mwende tika ndambu toyoka na sikoyo malgré image wana bato bele bazoloba keno ngai batikelinga mais yalo baki est-ce que bobe wana kina vie yango atikeli bato bisusu obe koma Edingo papa na nga naoki kobebana na ye te Edingo papa Edingo ntango akendeki kamba kosambela aza na maloba oyo ye alobaki ntango ake kamba kosambela naza sûr que azalaki vraiment lisusu tout va changer ezalaki te etake biso toza batalente toana na talent toana na kati ya se tozalaki bato ya kokende koluka baclub oyo tokozala nango ntango towutaki Lubumbashi na champion ntango toyaki soki nazobota mpe kwa makambo akala baclub ya nani ita asalaki club na ye ngai mpe nazalaki cofondateur ya club moko bosongolo oyo lelo mpe naza président club nanga nga nakokaki kokima Edingo te to kobwakisa Edingo te se aza papa nanga na remarque olandaki émission wana po moi question nga na tuni yo na réponse opesi se kolandaki émission ya champion Magelo alobi bato bazoloba liste atikeli ngai biloko atikeli ngai bakisi aobi liste botu na mama Miss nde aza prêt ya mama Miss aza na mwana moko ya mwasi la reine Shakira fille adoptif ya papa Edingo na mama Miss c'est Hélène la reine Shakira mama lopango mama tuta d'âge moi ça zanga tendresse ngai wana bato bazolanda ntango bazomona ndeni mama Miss azobundela yo bitumbe komi grave mama Miss azokotela mwana na ye donc mama Miss papa na ngai Edingo mwana na bango moko mwasi ngai yo la reine Shakira voilà ça c'est Edingo face la femme d'Edingo plutôt face à Marabout au mystique et voilà Edingo qui vient d'arriver Edingo et Moutulangenge qui vient d'arriver. Qu'est-ce qui va se passer? Voilà, la femme de Edingo est tombée.
Et ça continue. Edingwe doit retourner dans le vestiaire avec sa propre femme. Et Morabou qui doit retourner avec Golbert. Shakira. Voilà combat le Guinée. Combat lelo eza makasi te na sibino mo bomoni oyo elekaki oyo eleki na mingi aloba te bon ça va merci. Et ça c'est Dingwe Mutuna Ngenge. Donc tant que que liste c'est pas maman Ness est-ce que maman oui ko bombela mwana na ya moi si secret les moko boye po soki papa zaki na liste c'est que maman yebi maman soit ko betela bana libali to betela mwana moi pour la question. Ah mais si ko na ebité babi obo kima ba club kala tangu papa konfi tout va changer tikala ki na ba bande suko bunda te bande suko bunda te que combat tout va changer que place beauté ki te papa comment na makambo ya kusambela kuna mambo ya kimbangiste papa agira ki na misa batu nyonso ke soki na zomele lisusu makambo ya kati seke na premier boyebi leka agira ki ka ozonga so kati te comment expliquer mutu ayamboli alobi ke na kozonga so kati te et puis mutu wana azala kaka na club akati biso tozwaka ba chance ya kotika to kopambola biso po tango azobunda azana biloko na ye nyonso tango polémique ye makasi apa ye moko naza se place oloba nanga naza te osalaki émission ozalaki te na yebi ozalaki te ye moko muta força ye mpe aloba ke atikeli mwana na nga Shakira aza te papa ye moko ndenge azalaki na posa mpe azalaki na bolingo epa na nga alobaki ke biloko na nga mwana na nga la reine Shakira nani to na kowalela biloko ya papa ndenge nini mpo nga na deja papa apambolanga. Donc la reine Shakira après yo tant Shakira peso biloko est-ce que champion Edingwe alaki na bana misusu ope abimisaki après yo? Oui bon abimi leki na nga na kati ya tout va changer ezalaki Fibo. Ah Fibo Fibo nde azali mwana suka na kati ya club ya papa Edingwe. D'ailleurs avant dernière nga za avant dernière donc nga l'air na ngai naza enfant adoptif na oka ndenge olobaki enfant adoptif donc okutaki quelque part nga zwaki papa pona nini nabingaki papa c'est mon papa. Bon na mokuse nayebi ke obeta déjà lisolo na rappeler bato bazalaki te la reine Shakira ntango akomi quartier na famille na bango babenganaka ye babi akomi na ndoki ya kolia bato ceci cela champion Edingwe nde abaki lokola akomi na ndoki ya kolia bato bopesa ngai balobi kende ovande pa Edingwe nde ye azwaki ye na bana na ye azwi bango atie na ndako na ye olobango na émission na ngai nation na se rappeler bien ndafandaki na donc après wana atela oyiba lokola balobi ozana ndoki ya moke ngai mpe soki ndoki ya makasi adundi ya koleka adeborda salaka bato nyonso baokela motema mikunya baokela mikunya esupwani bayebi ke naleki bango dete oloba bamagelo baokela motema mikunya mpo na kati te mpo na bakisi poneti magelo oloba nga kimaka Edingwe nakokima nese si mwana okokima papa na ye nga nazalaki ta mosu nakosala 3-4 jours 5 jours namonani te bake Edingwe olukanga tie pa bato akoluka bokende olukela nga Shakira tomonana te ndenge nini maitre yo esi Edingwe atuna nkombo na yo ntango bosala bemission tosala émission te mpona sentiment ntango nga nazoba makambo ya liste oyo papa atika seke nga nayebi yango boloba mpona sentiment te ko nga nakenda kotika Edingwe na veste na ye natika Edingwe ezalaki ya bijour na mama misi bango nde bakenda kotika papa ntango lobi ke papa azalaki deja faible azalaki na malade oma explikaka ataki vol ntan mosusu 2 fois ye papier wana bomaki oka papier awa yango eza papier to eza bakaye aza na bakaye bakaye bato mosusu bataka bakommentaire kofinga bato bakombo na bango eza na kaye atika boye donc
na bato tomonaka awana lokwa musantu onga pasteur onga bakombo eza kuna pasteur non na liboso ya batala reje kotanga te pardon kotanga te tokoya piquer ba crise na bandako koto za kuna mutebe beti mbu pardon la reje kotanga te kotanga te ya kema ba révélation na yo oyebi ndako bien oza ki bizavoué te oyebi ndako bien mais quand on peut ba révélation moko boye bino ba pasteur na ebemba edingwe bobeta masolo ya bonzambe bote ya batu babongwana batu balanda nzela ya nzambe botika kombo edingwe po totanga bakombo kotanga te nalingi ate la reje te kombo edingwe na kasi kotanga te pardon kotanga te nalingi te ba problème donc na boye bakena boye ba problème ne tobi ke liste ezali no ba ina yo sala nini après soki tosili kokunda edingwe nde toya kosala baémission mpona baliste wana babi bapasteur kotanga na stade te kotanga te mi na stade mikola stade ta bato bazotanga nga mpe na kobima na bakaye na nga na bandi kotanga liste ya bapasteur liste ya bajournaliste liste ya bamisicien oyo akimisa bapasteur baya te pamba nakotanga oyo akimisa bapasteur baya te nalejaki atotu na yo likambo mo moke lisusu oyeli ngai na motu kolobake bakatia bozaka na habitude chaque fois soki katia moko akomi bosala cérémonie bosala biso banimero tomona banzungu ezopela moto tomona toilette babwaki mabele toilette bandi kotoka yango moko tomona osala bacérémonie moko ya maître aisha tomona badanger sikoyo toyebi te est ce que na ebembe edingi te bokosala bacérémonie nde bosalaka premièrement biso mpo tosala makambo wana nyonso moni tosalaka maître na biso ezalaki edingi moto alakisa biso makambo wana nyonso ke soki moto akufi ifo bokendene boye bokoki otika kisi na libota na ye te mpona ekoki kozonga apres ekomi kolia mpo ndenge totambola boye nga nde natambolaka boye napeti nga moko bisika na kotakota to bisika na kendakenda famille na nga eyebi te bana na nga bayebi te lelo nga nakufi boneti mwana na nga Sephora Luvumbu bolobi o Sephora zwa nzungu ya mama na oshaki ogere aogere nini me kuna bobomisi nde famille na ngai to nini bobomisi nde bana na ngai to nini nga soki nakufi bakatia ifo baya kolongola nio batike eloko te mais ntango okendaka eske edingo okendaka mpe na mwana moko bophénomène to fe la fille ya mama akendaka kuna ese azwaka mwa bakisi te mwana edingo apakolaka ete po ye etikala nango wana koko na ye akopesa ye neti nini nga nde nazalaki mwana na ye wana azalaki koko na ye la phénomène aza mwana oyo mpe aévolue mokie na ndako ya mama misi na edingwe ntango tovandaki na badifficulté familiale oyo barejetaki biso oyo papa edingwe alopo ntango alokotaki nga alokotinga na mwana ezalaki na phénomène kati ya ndako ya edingwe bato oyo bazoloba na bango kaka nga nakoki kowelela eloko te nakosala eloko te soke naolela papa na nga malemu langani soki atokimeli solo question na biso bakisi na ye ye nde alakisaki bino bokosala cérémonie to bokosala te nazongi na motuna na yo wana cérémonie ezodépendre na makonzi na biso ya fédération kidike bango nde bakolobaka bolongola biloko na nzoto edinge kidike bango nde bakoloba bolongola eloko te ezodépendre na baancien ya catch bakolege na ye mpo aza na bakolege na ye bavie ya mikolo kwa biloko basamazolo bavie na biso lokola bamaître Hidalgo bakamarade edingwe bango wana bango nde bakoloba neti Shakira pena na makambo edingwe etake mwana na ye na oloba nini mutu nyonso azalaka na famille na ye na bakolo na ye edingwe aza na bamaster na ye aza na bandeko na ye mpo omoni biso toa bandeko na baliyebo baliyebo bandeko na nga ya kati lelo osi liyebo akufi nakotya mpe mutu nakoki mpe koloba etake ndeko na nga mutu lokola grenade toka kufi mikol bakufi wana bandeko na nga ya série na nga ko batu lokola edingwe mpe aza na bandeko oyo ya ye ya kati bango nde bakose décider non tosala boye non tosala boye te boye kozala bien to boye kozala mabe po wana ezodépendre na edingwe ezodépendre na ngate bien répondu la reine Shakira oui je m'appelle Maboko ya Nzambe n'était la reine Shakira tobeta lisolo moke tolongona na liste pa liste ezobangisa bato liste ezobetisa mitema liste yango nde problème liste ezali naza kuna pasteur moko noyenga natanga kotanga te pardon azali prophète ayebani surtout nayebi ke moto ya liboso olingi otanga oyo atangaka kombo na wana oyo asala limero na yo wana aza ventrier wana aza pasteur nasaka limero na nani ezekende ye kotanga te kotanga te
pardon alingi nanga bakomba bato etanga ma ate monter régie pardon il faut kati nanga parti wana lingi komba bato te place wana tete kombo wana ko yolu kanga ba problème la reine Shakira liste to bomba mpanzi to betano lisolo ya bakisi lelo bakisi yo ozana ndambo bakisi obike no babi ye moko baki a opesa yo na makiti ndambo bakisi za te po yesu tango babatisaki na mai tango nzambe akitisaki option na ya yesu oui ezate ke yesu bapesaki option ndambo bapesaki bafulisaki ye na bon tango apesaki yo bakisi apesaki yo bakisi apesanga yanga apesi yo par na yo apesi makidi ba ye wana ye moko na lobaki oui na kopesa makidi ba azali edingwe direct babi omoni papa omoni mwana donc to comparer nga na Makidiba te donc Makidiba azali omoni papa omoni na mwana sauf que mwana pa ko kende na bakindenge na moko boye mais omoni papa omoni mwana Makidiba azali edingwe aza makila edingwe aza fit biologique o edingwe aboti donc soki ata kopambola nga apambola nde mona Makidiba te comprendre so akopambola nga tamso pa kopambola nga nde mona Makidiba te etake papa mais na bolingo oh papa azalaki na mwa mvenga yo ebinga na kota barankine na bafia poto po de dingwe bafinge dingwe pe na pingi na swana na zo barankine ya danger na internet po ne dingwe na kolinga pe muta touché yanga papa te po yanga papa pe na nani muta touché te na ki hotel te so muta finge na internet na ne ko répondre wana ozana raison na sala pe mission na yo pour répondre ka muntu donc na finga pe donc na kota barankine na internet po na papa nanga Makidiba aza Shakira te Shakira aza Shakira Makidiba aza Makidiba bo comparer bango mibale te kasi moto na moto azwaki oyo bapesa ki eska ya papa mwana kasi ne pe viper aza pe viper pa azwaki pa na ndenge na ye ye biloko tango champion alongwaki biloko temple champion komana kimbangiste biloko presque ekindeki epa ya ni wana siko ekoma makambo ya noko na mwana kasi makambo asolaki ya privé mais noko wana kisi te wana kindoki wana koma kindoki kindoki na nyonso ekindaki pa viper kitaki asololaka na viper nini nga azalaki tamoso abaki ke mwana nga bomba biloko opesa die tamoso pa alobaki mwana kasi na nga biloko oyo natikeli nasimbiso yango nanu anatanda po moto akoya na biloko wana oboso bake tokowelela eza na viper kasi eza epa na ye daseki basimbisaki ye kaka ya kosimbisa biloko nyonso pende ntango ekei bato bafilma biloko ekei naza na image yango so bolingi bomona mpe nakoki kotiela bino mais nakotia yango nanu te mpona naza na baimage na ekeko moto ayebi sirene ya monene azalaka na kati ya temple dingwe ekwa bokomona na bémission na ngai oyo nasali na vipe bomona mpe sirene na aza na kati ya temple ya nini atia mwa mopanzi boye donc pe ye mwa biloko ya papa abaki eza ya vie wana biloko ayebisanga mpe papa na mwana kasi na ye bana masolo basololaki nde eloko nazolobake nga nazali die edingwe te nga naza de jésus te nga nazali nini te nga nazala reine Shakira temeni ya papa nazalaki mpe na par na ngai nga mpe nazalaki na ndenge ndenge pere amemelaki amemelaki nga ndenge oyo bango mamo aza famille makila libota bana makambo na bango ndenge na bango yo fille adoptif oui oyo balingaka mpe mingi oyo balingaki mingi balingaki okoleka na yebi papa bandaki koya pene mtu chibu sokoki kaka babetinga mbata nayebi te beti Shakira mais la reine Shakira kobosana te ke omankaka papa na ntango moko boye naza na image soki olingi natila image oyo omanka papa akola okuta kaka fino na kingo bi Shakira na komemona nini te na mankaka papa te wana ezalaki affaire wana ezalaki affaire moni catch ezali monde ya business ntango tozwi manager atie komba soki kombanga na papa etake papa na nga aboyaki na ye yebi ke kombana erata moto aboyaki edingwe naza na émission alobi ke nakoki kobunda na mwana ngai jamais abi akotika lobunda na ngai te mpo ayebaki ke na mwana na ye soki nazalaki mwana na ye te alingaka bunda na ngai ntango abaki ke nakoki kobunda jamais na mwana na ngai nakoki kosimbana na nzoto na mwana na ngai te azalaki nde na raison azalaki nde na raison abi soki obundi na ngai olokani po ayebi ke oyo naa nango ezalaki oyo yapesaki nga na misusu oyo nabakisa me ayebi ngai koleka bato ebele oyo balobaka bayebi Shakira bayebi nga koleka ebele nayebaka mokolo moko bobengisa ngai lokola presse tokendaka na boma ye moko azokende ti
jour ya combat na ya suka ye moko nde ayebisa bato na bosala kaka boye bongo na kokwea mpe ateki combat na ye nde na comprendre ke ayebi yo mingi koleka so bobundaka na yangaka beto na la seconde donc yaki soki atokomi na suka quelques messages ya suka mpo kombo émission na biso mikolo ezali quelques mots mpo na champion edingo toki lelo tolobi sumo moke tokoba susu mosusu mokolo mosusu avu mais liste te kotanga liste te kotanga kombo te natanga kombo ya te kotanga te moko na kotanga na ozala na bakaye wana na maboko oyo kombo eza na motu ndo mona nakolinga natanga lokolo boyi natanga te nakotanga te nazosepela kutuke mokolo yango mpenzake na stade natelemi natangi tout na stade mpenza epuis naza na baimage oyo champion dingo azotémoigne l'église kingani atémoigne na église kingani apres kotémoigne wana azongi neka edingo naza na baimage wana ok bambote ebele na bana poto donc mona oyo nyonso ayebi kalingaka ngai nga mpe nalingaka epuis pesa numéro na yo oyo ayebi alingaka nga mpe nalingaka ye oyo biai alingaka te nga mpe nalingaka na ngai te plus 243 89 66 473 plus 243 89 66 473 to obelinga ozwanga moko to ozwinga te okozwa mwana ya Zizé, mwana mozizo na ngola chimene donc akoma secrétaire particulier nanga moko ana secrétaire la fille ya mama phénomène Moïse wana secrétaire général donc nazana ekili waki Bruno babengi Bruno komba ngo eza pasi Bruno bani boni openga na okoka te Bruno komona eza portugais kwanza mwana ngola botam na ngola aya nde koya abaki famille mamvuvu famille yamba famille tukudi famille tema tozebele nabwaki yaya na nga papi pudema moyaya privé yaya papi pudema ongala donc nabwaki oyo ya na nga bamerci mingi na makambo na yango ya mwana ndenge osoutenira nga esalaki na bien nabwaki ya na nga Claudine Omoi merci na basoutien na bino po apa papa ndenge akufaki na ote mpe kokufela mwana donc nazosenga bamerci na bato oyo basouteniraki ngai mon chéri privé tobe donc merci mingi na oyo opesaki nga yango wana mpe ndesaki kuna mwana na yo donc na bwaki lisusu ya Gilbert Nzenza merci na contribution na yo Eric Tola la Ferrer merci na baparticipa na yo bwaki lisusu la Gazelle Edi Engende naota commentaire te ato silikeleka alingaki mingi Edi Engende ya la Gazelle donc na bwaki yo etake ya na nga la fa donc na bwaki yo ya Edi Engende na bwaki yo mokonzi papa na bwaka papa Dunda na canal donc na bwaki yo papa Dunda nga bwaka mama nani Beatrice Love kasate nga bwaki papa Dunda po ye penza nga oyi mutu naningi obwakila ngai mon vieux Gilbert Nzeza Lipasa merci à toi Mapasa merci à toi nabi keta on merci à toi on comprend déjà pourquoi on merci à toi donc c'est bon garçon mignon tu sais qui il est bwaki était wa mwana kasi danga de garçon mignon tu sais qui et bon nani locale mi ya locale obwaki oui je m'appelle maboko ya Nzambe bo comprendre nga baki temple d'action royale ba tu as temple d'action royale na bwaki président nani super aigle na bwaki yo libanga président temple d'action en tout cas bon comprendre so na ça émission na Shakira na zaka trop à l'aise parce que ya so la koloka na ndako donc ya watu kenda ngo bongo na komi na suka mais na boka ba oba so champion local kitoko lokola vie Eric Kitola Mokonzi en tout cas je n'anga merci à tout vraiment que tous amis magelo na bwaki lo jeton jeton on a bwaki le monsieur ya de okaneli nakanyeli qui azaka na sifa champion gouverneur merci manan nga na champion du Congo depuis 2017 ok bango bazuka mikolo bon problème ezate nakomi na suka na bwaki wama vie nanga Prosper Bakine vie Prosper Bakine mwana Dallas ntongo te nanga Prosper na bi Chanel Bakine tolela jeudi ensemble net nazo se rappeler kolobake biso tu ba oyo tolinga toyela champion dingo eloko vie Kitola tala bezo ba polo vie Kitola tala bezo ba polo
oyo ba polo ya soutien Eric to la player VD tu as besoin de polo tu as besoin de soutien na bino mo ba to ba kotama ba car ndenge moko Dieu prospère ba kine to les champion dingwe tu as besoin de polo hein nous voulons savoir na yo elingi lata ba polo ya Dieu prospère ba kine awale la vie champion dingwe ndenge moko na lobi ke président Abdon Etina président champion dingwe akei to la ba polo président Abdon Etina to la ba polo ndenge moko na bosa te président super aigle super aigle to la ba polo to la ba polo bino tout bateau oyo bolingaka champion dingwe o ba benga champion lokale champion dingwe champion to na sima na bino biso tout to la ke no botinda tout ça ba polo pour akalate et de lezo ya kin et ça la biso bien makasi donc mo ba bashi wana nyonso na esenga mo ba budget bima ba polo ba bashi ba kepi ya player et dingwe ça la biso bien makasi na te na komi na suka kasi na baki biro te ngina mo na baki mon DG titelongi mo konanga ya tongo mon DT papi fala kasi Dika N Watash de la presse congolaise P Jonas Maza Mirage da Joseph Wolde Zike Benjamin Mosiboni Diane Omoy mwana 12 ans na bakingi mikolo Pasteur Brown Bomalika Berger Tene Boko Polo Mama Lili Bwele Mokonzi kasi nalobi Belamin Kamba Mutemaya